Bien-aimés frères et sœurs, shalom. Lelo, un thème un peu particulier. Est-ce que moi, si à quoi privé mon bal dans la chambre, ou bien mon bal à quoi privé, moi, si naï. Bon, et tout le la ndenge Bible lobi, tu es dans mon candidat na Corinthiens na chapitre 7. Dans mon candidat na Corinthiens chapitre 7, tu commences ndenge nini apôtre Paul ayanolaki église. Ndenge pe biso tokozandaka na lolenge wana pona koyanola ba frères na ba sœurs. Bible le Bible. Pour ce qui concerne les choses dont vous avez écrit, je pense qu'il est bon pour un homme ne point toucher des femmes. Toutefois, pour éviter l'impudicité, que chacun ait sa femme et que chaque femme ait son mari. Que le mari rende à sa femme ce qu'il doit et que les femmes agissent de même vers son mari. Les femmes n'ont pas autorité sur son propre corps, mais c'est le mari. Et pareillement, le mari n'a pas autorité sur son propre corps, mais c'est la femme. Ne vous privez pas l'un à l'autre si ce n'est pas d'un commun accord pour un temps afin de se vaquer dans la prière, puis de retourner ensemble de peur que Satan ne vous tente par votre incontinence. Donc, mon bali, moi si à quoi privé mon bali était dans la chambre, pe mon bali pas quoi privé, moi si n'a été. Donc, il y a les cambouetali rapport sexuel, moi si on a beaucoup conduit dans d'autres n'a été, mon bali pas dans beaucoup conduit dans d'autres n'a été. Mais dès que tu dis que moi mon bali azali motu na kati ndako. Mais dans les cambou o etali na vie il y a une chambre, donc elongo la kambara moko autorité. Wana. Donc bino na mwasi na place wana bozali ndenge moko. Mais siko soke komi ke yo mwasi okomi ko privé mobali na yo. Donc ozotinda ye ki akeni na libanda. Ante soki mobali wana akeni na libanda elinko bakwei. Donc ozoko privé mba moko droit à ciel. Alors c'est très important kolande loko tozoloba parce que batu ba mabala mingi ezoko marcher te à cause ya makambo. Moi si ayebite ke na kosalaka makambo wana azosala grand péché ou ko même l'enfer. Remarquez que balobi ne vous privez point l'un à l'autre si ce n'est un commun accord pour un temps afin de se vaquer dans la prière puis retourner ensemble de peur que Satan ne vous tente par votre incontinence. Incontinence, c'est ça que vous avez commis. Pendant que moi, si vous privez mon balina, ce que son mobile wana ke quoi na libanda, aza fautif. Ya liboso au memi na nzela akende na nzela ya mabe, oza liboso responsable ya vie na ye. Parce que yetango bobalanaki na meilleur pe na pire. Une fois que bobalanaki Bible elakisi biso modèle nini bandimi bafandaka. Modèle nini yo mondimi, ondimi Yesu okofanda na mwasi na yo. Moni, toko pesa ba verset belé. Mais tu dois développer un verset mingité. Eza na lolenge biso bandimi to vanda kana basi na biso. Ndenge komami na mukanda na Thessaloniciens bo vanda na façon moko bo sembo pe ya malamu na basi na bino. Donc vendre ya bandimi eza différent na mokili. Une fois que tant que tu vendre na kati ya ndako esengi tozala ini pe bato bazo vanda likanisi moko pe bozo ndima nzambe moko. Oyo tozolutanga na makomi yo mobali oza na pouvoir te mpona koprive mwasi na yo mpe mwasi aza na bokonzi te mpona koprive mobali na ye. Mais ce qui se voit lelo eza na basi ebele bazoprive mibali na bango par rapport à barezo ya misala oyo naza fatigué oyo nakoka te oyo tokosala boye oyo parce que tosalaka une fois na semaine. Donc ezali likambo ya une fois te, ezali likambo ya tango nyonso pete, mais eza likambo ya kondima na ndenge bondimani mwasi na mobali. Ça c'est eza likambo na bino. Eloko mibale faut koyeba ke nde oza na bokonzi te na kati ya corps na yo. Yo mwasi oza na bokonzi te, mobali pe aza na bokonzi te. Donc soki boyokani eza likambo koyokana avec même comme accord. Ah maman naza na likambo boyo, oh papa nazo bela, on eza eloko mosusu. Ah, nous autres, nous avons malamu te papa, limbisa ngai.
ezelo comme ça mais volontairement ozo privé mobali na yo yebaka ke soki ke mobali wana akozanga komikanga kwei mama oza responsable ya vie ya moto wana mais siko soko oza responsable ya vie ya moto wana tala likambo nini oyo ekozela yo nake na mokanda na Luc na ye na chapitre 17 na verset 1 yo lokolo betisisi mobali wana libako donc ya liboso eza volonté na ye te mpo akende kokwea na mwasi mosusu na libanda mais parce que na ndako na ye aza mal servi bon eza mpe ndenge moko na bana mibali osalaka ndenge wana mwasi na yo mwasi akie kobeta libako eza baproblème koma baproblème ebele na bandako na biso remarquez bible ndenge elobi na chapitre 17 na verset 1 yesu moto azoloba Jésus dit à ses disciples il est impossible qu'il n'arrive pas des scandales mais malheur à celui qui il arrive. Il voudra mieux pour lui qu'on mit à son cou une pierre démolie et qu'on le jette dans la mer que s'il scandalise un de ses petits. Donc, tant que yo betisi mundimi libaku, quelle sorte de libaku yo betisi selon les Écritures et sengeli na yo bakanga yo singa na kingo na libanga munene babwaka yo na kati ya océan yebaki libanga telemeze kilo et komema yo tina profondeur ya mai par rapport yo betisi moto libaku et que be scandale eze beli na bandako na biso yo koto be scandale ezani on les scandale oui eza grand scandale parce que tango Yesu alingaki ndeko bakisa mana ekulusu be mission esilaki na mokili paki na croix Pierre abanda kotelemela ye Matthieu chapitre 16 obandi tanga na verset 21 okititi na 23 okomona ke Yesu abisi ezonga sima ozoko servir nga comme scandale pote makanisi na yo eza ya nzambe te eza ya bato mondimi oyo azobanga nzambe atosaka makomi ayebi bien ke soko tosa makomi ndio ozobanga nzambe bible lobi ebandeli na mayele eza moto azobanga nzambe kobanga nzambe nzambe amonanaka te yo ozomona nzambe te me nzambe aza liloba nzambe lokola aza liloba Isaïe alobi na biso bosonde na bible botala na kati ya livre likambo moko te ezangi na kati ya bible oyo ezali parole de Dieu il y en a tout. Et comment Misusu na mukanda na Apocalypse na chapitre 3 te na part na chapitre 1 verset 3 et c'est mon aba o bazo yoka libala nzambe puis bazo tosa ngo po tango za pembeni yo za mona na nzambe okenda ka église mais est-ce que ozo batike makambo zo sale koko memo ne sika ya pasi ozo batike makambo sale koko memo na enfer po ozo tosa ozo tombokila nzambe une fois que ozo tombokila nzambe par rapport à l'écriture ozo tio la Saint-Esprit. Parce que balobi na yo za na bo conduite mais chaque fois privaka mobile na yo chaque fois privaka mobile na yo mobile akomi ko kanisa mabe azasuna sengo ko vanda na ndako te yo pe mobile chaque fois oza tango nyoso ko privé mwasi na yo ko privé mwasi na yo na kati ya ndako wana nzamba ko ozala te parce que nzamba za kesika batumi bale bazo yokana bible bi soki batumi bale bandimani eloko nyoso bako senga nzamba ko yoka mais tant que vous avez la privation na kati ya ndako na bino donc bomoko wana unité wana intimité wana ezati na kati ya ndako na bino est-ce que boko bondela bien nzamba yoka bino est-ce que yo mwasi okosala nzambe malamu mobali okosala nzambe malamu donc elinko ba harmonie eza brisée harmonie na bino eza brisée. Alors faites attention, sœur. Faites attention, mais frère. Une fois que vous privez moi si na yo, ou bien moi so chaque fois privez mon mobile na yo, ote. Avant na sala bo façon milanga liboso pièce. Ote. Te akoko mo ilanga ndengona te. Wana eza bata mokili ba vivre ndengona. Biso bala na nzambe, tozana bo conduite l'un à l'autre. Tanga malamu makomi na pesibino ya introduction eza na mokanda na 1 Corinthiens na chapitre yango 7 obandi kotala na 1 soko lingi po comprendre makamba libala ndenge ezalaka tanga ngoti na suka
eza na basi ebele ndenge bazoloba ndenge nazoloba boye bakomérite enfer eza na mibali ebele ndenge nazoloba boye bakende enfer bazokomona yango eza likambo moke bazosala nzoka nde bayebi yango te ke eza un scandale eza faute moko grave na kati ya couple une fois que mwasi azoko privé mobali une fois que mobali azoko privé mwasi donc eza scandale grave na kati ya couple bandeko nanga bobongola mitema o soki ke makambo ezoya mbala mosusu eza ba esprit Satan ayebi yango malamu Satan il le sait d'ailleurs et que une fois que vous savez ndenge wana bakozala mon côté ako profiter pour na détruire couple la bino yango tozomona mabala mingi ezokabana yango tozomona ba problème na bakati ya ba famille parce que totali principe te ndenge nzamba alobaki na liloba na ye Bible lobi ete moi mobile aux en a beaucoup moi si aux en a beaucoup mais pour nani chaque fois que yo fuluka toujours problème na likamboana donc est-ce que tant la Bible était ba comment on dimanche au na église ba comment on zo semble ba comment on zo parler en langue mais na kati ndako na yo au privé ka mobile na tout le temps olingi siko frère wana kwa na masumu po yo sepela ou bien olingi mobile moi si na yo akne kwa na libanda e po yo sepela frère Sœur, Yesu akufulaki biso. Moi si na yo Yesu akufulaki likolo na ye. Abetamaki fimbi likolo na yo. Mobali na ye Yesu akufulaki likolo na ye. Avnyokomaki pa abetamaki fimbo. Soki yo zoko nyokola moko ya mike oba ndimeli Yesu. Yebaka ngo oko mériter enfer. Ko bosa na te kotanga. Matthieu chapitre 18 na verset 6. Okititi na 7. Ko bosa na pete kotanga Luc chapitre 17, comme verset 1, tina 2. Donc, o ezali message, o toye pa na le peuple nzambe, ba oyo ba privaka, ba mibali na bango na kati ndako, ba o ba privaka basi na bango. Véritable problème le na ba couple comme oyo. Eza pasi na couple o ba makambo ezaka baza na bomoko baza na boyokani o bien moko na bango azo souffrir plus que l'autre mususu wana soka za mundimi koleka mutu mususu nde yende mutazo konyokama ozo nyokola mutu sans rendre compte que ozo nyokola ye azo supporter apo alingo kena li felote alingo sala masumu te azo supporter nzamba azo tala souffrance azo ta mutema na ndenge ezo lela ndenge ni makile zo sopana mutema na ye habita na balaki mwasi po ete na kendela banzira mabete metala mwasi na bale tala makambo zo sala ngai tala makambo zo sala ngai bongo tina ni na baelaki esekala na zana nga boy kutu na zaki na nga boy na zana nga malamu kena zana mwasi o azo to sangate na mwasi o azo ko respecter ngate o azo ko priver nga jour au jour mwasi pendengi moko nkolo pona ni otika kinga omoni kolela na mutu wana zo lela wana ekosala bien te tango nyonso moto azolela likolo na yo ekosala bien te même kuta tako na likambo toluti oloba te na likambo nyonso ozwa eloko bato futa te ozwa eloko bato bunga obi oyiba eloko bato ozongisa te tango nyonso moto wana lelaka bi na tiaka eloko na ngai eloko na ngai moto azwa yeba te eloko nasombaki mpona sunga boye obi nazalaki na mbongo na ngai natiaki mbongo ebungi tango nyonso moto azolela mpona likambo na ye moko boye esalami et yo oza concerné o salango o vanda tranquille bombama yeba onke lokolela mutu wana ekosunga yo te okozala jamais malamu na vie tango nyonso bozo nyokolaka bato innocent o mutu azo nyokomaka sa yeba likambo azo nyokoma yeba yango ndeko na ngai yebaka yango ndeko na ngai kolela na ye ekosala malamu te alors likambo bona bakati ya bandako okomona mwasi alelaka tout le monde makambo mingi mwasi azokolela oh papa mobile nanga tala ndenge asala ngai mobile nanga ndenge asala boye mobile nanga zozongisa bo yo vandi tranquille mais ozobonsa nange nzambe asali mwasi na yo wana ye kama tasali mobile ye kama tasali yo pe mwasi ozosalaka makambo wana ozobonsa nange nzambe asali yo ye kaka moto asali mobile na yo ozonyekola Bible obi na biso boye mobeko liboso okolinga nzambe na motema na yo na makanisi na yo pe na force na yo mobeko mibale okolingaka ndeko na lokola yo moko milingaka soki yo ozoko milinga yo moko okokonyokola moninga na za pembeni na yo te
oko provoquer souffrance na été mais lelo na kati ya mokili tozo ko provoquer ba souffrance ya bato belé mbala mosu na ba critique muta sali lelo moko te ozo ke ko critiquer ye ozo ke le kana ba média pour ko critiquer ye mutu wana rendre vie na ye na situation moko très difficile mutu wana zanga kimia mutu wana zanga esengo yebaka na scandale ozo sala na mabako ozo betsaka bato nzambe azotala yo mukolo ezali o nzamba ko venger o nzamba ko jwa soin na yo surtout na ba frère o bozana la même situation o boyi kampiko so kata moi ça zo privé yo ko kende libanda te kangama na Yesu nzambe na yo ko tika yo te yo moi si pozo ko privé mobali continuer ko sala ngo nzambe azana bomoy mais eloko ngana yo ko pesa bino comme toli elinko lobake quand vous voyez ces choses là et ko kozala mingi ba mari de nuit ba sala ka biloko wana Yami moko na bino azana prison satanique et linko batang ozana prison satanique et spirituelle donc esprit na yo za téléguidé chaque fois que Satan o adnenga contrôle ka vie bandimi na église tant azomona ka ke bolingi bokende bo sala bo ye kuna bandi ko manipuler ba passer na bien de loin pour créer des équilibres pour ndako na bino comme na problème mais eloko na ko senga na yo esengili botika mabondelité bozala toujours soudé na prière toujours soudé na prière so mo lika mandengo na zoya yo moi so mo lika mandengo na zoya mauvais sentiment moko zoya buka mabolongo olobi na nzambe kolo ngana zana bokonjité tala esprit o ezoya ko tungisa ngai mobile na ngaza na besoin na ngai mais ngai nazo kokate kolo sunga ngai pour eza nzoto Bible obi ete nzoto eza na bolembu mais esprit eza bien disposé buka mabolongo na se tango moni ezo umela kotata mabondelo lela pa na nzambe po te bo moko na bien na kati ndako eza la brisé te parce que tango bozo yoka na susu te nzamba ko yoka te nzamba ko sunga te nzamba ko mimonesa te 1 Pierre chapitre 3 verset 7 balobi ete bino ma mibali boza na mo yoka na basi na bino pour être rien empêché prière na bino donc prière na bino ko kozala empêcher kaka soki bo moko ezate et Satan ayebi yango pour longola bo moko na kati ndako il a fallu semer des ordres na mingi a semer ngo côté kuna de yango na pona ngai homme de Dieu Mvula Philippe lelo na ye pona kolendisa bino ete tango nyonso bozomona esprit ya boyezo ya botere milango yo mobali ozana bokonzite moi chose ozana bokonzite na eloko moko kaka ezolongola bokonzi na mobali eza rapport sexuel eloko moko pe ezolongola bon na mwasi il faut se soumettre mais na mobali balobi eza rapport sexuel parce que ozana bokonzite pa mwasi na yo donc mwasi azana droit nzoto na yo et que yepe mwasi yo mobali ozana droit akoki kozwa te ke nzoto neza ya yete eza nzoto ya bino mibale eza nzoto mobali pa ko bake mwasi nzoto eza ye donc bozana bomoko wana bokomona nzamba ko pambola bino pona lelo ngai na bike God bless you et que tokozonga moko mususu pona ko lensa église na nouvel message merci beaucoup et à bientôt.